Bonjour, na bino nyoso bozola ndanga Stéphanie La Rose. Lona bemé bino penza nouvellement ko ya kitoko. Yepi asali promotion na pour ma foot na ye. Ma foot na gamme mobimba les belles dames et kitie comme que kana 100 euros ya pamba. Ouh! Comme bobi ki baga ma grâce beauté za kimina ba 130, za kimina ba 200, mais asali biso promotion na et comme biso kana 100 euros ya pamba les belles dames. Yum toto talanga ye. Ozana pso ko comme lokola mutu moko linga ka tentira mutu moko bo olinga be tentira nanga olingaka otu nakanga ke la rose secret na ezala kanini secret nanga za kala grâce beauté na bombele bino te na lobela bino ango pe na esko bomba te na esko yep sabino ke akitisi yango lisusu e kiti lisusu kaka na prix ya nini na prix ya 5 euros ya pamba okomi na teinture ya moto o sepela kanaye so za na pso ko koma mwindu grâce beauté akokomi so mwindu oza na pso ko koma chocolat grâce beauté akokomi so chocolat oza na pso ko koma pembe grâce beauté akokomi so pembe.